Yo primis soki nabwaki yo likolo obongwani mvula opolisi bato namemi ngambo soki nabwaki yo na se basierumuki na jui baproblème soki nabwaki yo na etali te ya sami ya poli namemi ngambo mpo naluka makambo te nabwako na koro mpo na yo moko okobima na masuwa na matoki rata tika papa na koro tika papa yo namelako na monoko okitaka na libumu sorti na yo na moto okenda koluka nini? Sois gentil avec moi, toi. Sois gentil, sois gentil avec moi. Masanga boza komela, fo boyebaka ntina nango. Neti oyo bakomi claire awa, maloba oyo ngamu nakoma te na baécriture oyo na 1923 nazalaka te, mais bakomi yango claire. Kamata ntango nyonso na mayele fulufulu. Oh, mais kamata nini wana? Ezali pe sante na yo. Wana ezali pe wana na lingala. Ah. Kamata ntango nyonso na mayele. Tiango na français. Eh, fulufulu oyo ezali ntina mpo na sante na yo. Ah. Prenez régulièrement, intelligemment cette matière utile pour la santé. Bazongi babi, sans usage de cette matière, impossible de réaliser vos projets. Ezosalisa bana mibali koleka meme tangawisi, kisi monene, la primiciline, ampicilline en sirop. Balobi bien, pour renforcer intégralement les muscles à usage sexuel. Et puis ekota mpe ntina politique yango oyo, le président de la République instruit militairement les unités spécialisées. Esalisa biso koboma Rwandais na guerre, masasi tokoka te, bapie bango ya pio lere azomela clairon, lisasi ekoti ye, bakufa bongo. Premier Rwandais ivre mort à Usumbura. Donc yango oyo ezo éclaire Afrique mobimba. Peuple réuni, intégré massivement dans le cercle, muni d'un verre plein de mousse sur une étoile brillante et qui éclaire toute l'Afrique, en particulier la RDC, même le Madagascar est éclairé. Donc, suka na boki. Merci.